banda résolution bandaki kino sikoyo tozotambula ndenge nini tomimonisaki ete tozali bana na Nzambe banda kwa Nzambe atongo toboma tolelaki soirée biso moko awa basoirée yango tokende kango lisusu te tata na mama tosepela tata Nzambe alingi biso mingi alingi tozonga pene na ye batata na bamama ya solo Nzambe azali kotinda biso tozala na bolingo metala hypocrisie tozala nango tisiko binemi bazali na kati na biso awa soki totuni intel na intel balobanaka te intel na intel ya vrai bana na Nzambe bana papa Simon Kimbangu ya solo tozola na matambi ya papa Simon Kimbangu mukolo nini toyokaki papa Simon Kimbangu na intel bazolobana te mukolo nini toyokaki tata Simon Kimbangu akangeli batu kanda to papa na biso ndenge avandi na kati na biso awa balobia tolanda ezaleli ya tata na biso tolanda ezaleli ya tata na biso mwana na mwana kolandaka ezaleli ya tata na ye bizaleli oyo biso tozolanda ya tata na biso to ya Satan soki ezali ya Satan ayebeke ozali mwana na Satan batata na bamama totiki bandako toye na kati na esika oyo tomeka kotubela na solo na biso butu moya bwana nde ezali elonga na biso toluka te topima pamba maboko pamba awa tosepelisa tata Nzambe ngai na yo kimbangise tokotambwisa mokili mokili soki ezali kobeba lelo ezali kotambola na pasi na ntina na ngai na yo tolingi kotosa te mama ndumba na biso moko akendaka retraite mpe na 72 na ntango wana bazalaki koyeba ete papa alingi koloba nini me na ntango asumukaki papa azalaki na posa teke akoka kopala ntango apalaki epesaki papa kanda amodire kobanda ye moko mobali ne mpe na bana babeli conchecor bana kanda bazali koyeba makambo wana toke na plateau de bateke papa ntango amoni kaka mwana masana bandi kosilika oye kosala nini awa bake kosengele pardon alobi nalingi kutu te moto asengele pardon oza koyeba teke soki saki afufu eza komata mokolo lelo eza na ntina na ye eyo na ngai kimbangiste pasi eza koyana pasi oyo ekomeli biso eza na motu ya banani papa alobi na mama ndumba wana soki saki afufu ezali komata na ntina na ye pasi eza na kati na mokili na ntina banani soki totosaki soki biso bakimbangiste totamba awa tozali na verre mpona komelela mai to masanga awa tozali komona sani malheureusement tozali na kutu moyen ya koyeba eta ya sani yango ndenge yango ezali te me ezali na sani soki lumière ezalaki makasi tobali komona ndenge eta ya sani yango ezali peut-être vert tokoki mpe kotala ndenge yango ezaleli eza vert moko kitoko kasi na kati ya vert yango tomoni ezali na salite etondi mbindo sani mpe lolenge moko na kati eza mwindu tu yango wana bolingo ya Nzambe papa Mfuma Mbanza na Nkamba abengi papa Solo bamati na ndako na ye oyo totonga ya kitoko atuni ye mwana na ngai kuna na nsima ozali komona nini oyo etandami kuna ya pembe ezali biloko nini papa Solo arépondre nazali komona wana ezali cimetière abia omoni ndenge yango ezali kotonda etondi na ntina mosusu te kolia na komela yango
kolia yango bilei masanga pe yango bato ebele na mokili oyo soki tozali kobomana na ntina makambo mibale kolia na komela me tata nzambe uta ebandeli abongisila biso yango ntango asali mokili na ye avant mutu aya abongisaki kolia na komela ezala mpo mutu asepela kasi na ntina tobebisaki biloko wana ekomi mosika na biso na ntina na lisumu na ntina na mbeba yango na biloko ekomi mosika na biso tokomi koluka yango na motoki me biloko nyonso ezali na disposition na biso mpo tolia tomela tosepela tokokende na musika mingi te na molai mingi te tata nzambe na mawa na ye tokendeki retraite na 72 papa mfuma longa tutaki tolo alobi ete ya solo mbala oyo ngai de angenda mpe nazwi ngai mpe nazwi mpo na nini azwi pamba te ntango asalaka mokili apesaka mutu biloko nyonso ya kokoka kasi mutu abungisaki yango mutu azalaki na nguya asali ye na elilingi na ye na lolenge na ye moko pona andima ete ya solo mutu apese biloko ya kokoka nzambe mo asali biloko na ye me preuve ale oyo eloko nini pesa kombo mutu abandi kopesaka eloko moko kombo nzambe alobi ya solo esika oyo mpenza nga na lukaki yango satana bandaki koya kotante bakoko na biso ya yambo tata Adam me na mosapi pamba papa mfuma longa ayebisaki biso alobiaka va-t'en Satan il faut se retirer na 40 km mosapi ya pamba soki Adam alakisi Satan va-t'en 40 km akoki kozala susu pembeni wana te papa balobi na biso lisumu ezali volonté soki yo olingi okosala lisumu soki odeside na kosala lisumu yango te okosala te ezali volonté na biso yango wana bamemi biso lelo nouvelle alliance po tata nzambe azongisa biso na esika oyo asalelaki biso apesa biso nguya oyo ekoki pamba te na 72 bandeko na biso bakotaki na 72 bazwaka nguya wana batata ebele babandaki koya baningi kokutana moyen kopusana pembeni ya papa ezalaki te pamba te bana ya retraite bazalaki wana noki te bakomona bango noki te bakolobela makambo na bango nyonso bakobikula bango ye moko papa mfuma longa baye non ebomba mananu po tosala mosala totonga lingomba soki te lingomba ekotongama te kasi mabe etondi mingi kati na mokili yango wana ntango nango nde ekoki ntango yango nde ekoki po ete tata nzambe azongisila mutu na mutu eloko ya nguya akosi kosala biso ndenge asalaki biso mbala ya yambo nolandaki nazwaki privilège ya kolanda film tourné ya papa na poto phrase moko oyo esepelisa inga makasi ayebisi na bana Allemagne alobi bamindele mpona bakota na lingomba na biso ezali nango pasi te yo moko banda kosutuka me ndenge nini mundele oyo azali kosepela na nga mingi c'est parce que eloko oyo tata nzambe akosala tata nzambe eloko oyo ya kosala yango na nde ekwatire bango baya kokota kati na lingomba mundele ya kolanda yo na nini parce que ozala eloko moko te yango wana bapapa balingi azongisela biso liaison spirituelle oyo ekatanaka soki bamatisi biso na ngomba oyo ezali kaka na condition moko ya kotubela ya kotika mabe
mpo ete bakoka susu kosala yo bazongisila yo nguya. Me tata Nzambe lokola tojuge ye mpe mingi azwi mpe précaution alobi jamais nakoki kobikisa mutu nakobikisaka mutu oyo ye alingi abika ye wana ndakobikisama pamba te napesaki biloko nyonso ekoki me tokondane. Tata Adam batuni ye mosali lisumu mpona nini kasi mwasi yo opesaki ngai yango wana tata Nzambe alobi il faut mutu ye moko adeside soki alingi nde abiki. Biloko ya kolia ezali tata Nzambe sa bongisi yango. Me nani akopesa biloko yango ezali awa. Biloko yango masanga yango ya komela. Kasi verre ezali salite. Soki nalobi na fongola na tia na kati na verre wana na yebi te nani akolinga komela. Yo obengisi mopaya kati na ndako na yo amoni verre ya salite otilie ma yesi akomela yango. Sani ezali salite basokola te. Sani ya salite ya boye. Nani oyo bakotila biloko akondima kolia. Ata biloko ngo ezali kolumba solo kitoko ndenge nini na mtu akolia. Esengeli na biso baba servir biso to sokola sani. Tata Nzambe azali musika na biso te. Nzembo yango si eya. Le fils bien-aimé. Tozali koluka Nzambe na musika. Nzoka Nzambe yo afala azali kati na biso. Bamsu bazali kofuta batike ya fie kokende musika koluka Nzambe. Yo futi tike nini? Yo sacrifice nini yo sali? Pote tata Nzambe azala pene na yo. Pote oye ba tata Nzambe na kombo na ye. Solo ndenge toyoki to ndenge tozali koyokela ngo biso nyonso ngai nakozala mpenza na maloba mingi ya koloba te pamba te biso nyonso tokoti na programme bana na ngai na biso nyonso tozali awa toponaki bato oyo bapesameli mosala oyo bakosala yango bakotambwisa biso nyonso nde bango bakoloba na bino ntango nyonso kasi nalingi naloba likambo moko mama Niesa atei biso papa Rosada apuye matei na makambo kitoko na ba experience na bango oyo bamoni po bango mibale bazalaki na retraite ya 72 ngai nangi nalobela bino likambo oyo esalaka mwana Nzambe mpona obengama mwana Nzambe tozala mwana Nzambe ezali na kalite mibale biso nyonso totiki bandako na biso ya kitoko bakiti na biso ya kitoko tokovandaka tovai na mabele na position ya humilité tolakisi na miso ya Nzambe oyo toye kosolola na ye ke tozali biloko pamba yango wana bamama na batata na korapele bino eloko mibale oyo esalaka mwana Nzambe kalite mibale moto na moto azwi décision boko remarke te likambo oyo nalobeli yango na ndako ya Nzambe te
La preuve, dimanche, le 8, ngamu tunazwaki maloba te. Tosalaki ntisani, nde nayebisaki bana ya koreki ke tokoyawa. Me namoni bato mingi baye. Eliko laksete ya solo biso nyonso tozali na posa ya komipetola. Soki tolingi komipetola seke tomoni te tozali ya kokoka te, tozali sali te. Qualité ya liboso ya mwana nzambe ezali oyo ya kolingaka masumu te. Esengo na oyo bapetwami na mitema baamba te bango bakobengama bana nzambe. Bango bakomona nzambe kolimbisangani. Kopetwa na motema elingi koloba nini? Moto alingaka masumu te. Na vi na biso ya mokolo na mokolo mabe ya solo biso nyonso tozali na yango. Banda tolati nzoto yo toye na mokili epai moyini ya tata na biso ayaki liboso. Balakisi biso te na makanisi na biso na maloba oyo tokolobaka na miso na biso oyo yango ekotalaka na makambo ya ndenge na ndenge tokoyokaka na oyo pe tokosalaka. Donc moto ya malamu na mokili azali te oyo azali mpetwa. Mama Niesi ntango atei biso alobi bana na ngai moko. Soki azwi précaution wana pamba te alingi kozala prétentieuse te. Ke nga nazali koteya bato mpo nga nazangi masumu. Papa Rosada pe lolenge moko. Qualité ya liboso ya kozala mwana nzambe ezali moto ya lingaka masumu te. Ona na ngai malamu esika wana moto azangi masumu na moto ya lingaka masumu te ezali makambo mibale. Oyo ememi biso na esika oyo pamba te tolingi masumu te. Balobi bobangi ya nzambe yango ezali ebandeli ya mayele. Moto ya bangi lisumu oyo akonsidere ke lisumu ekomi poids na nzoto na ye na molimo na ye ake komi sokola, ake komi petola. Yango Papa Adolphe alobi na biso teme ya lelo purification komi petola. Qualité ya liboso ya mwana nzambe yango wana. Heureux ceux qui ont le cœur pur. Esengo na bai bapetwami na mitema po bango bako mona nzambe. Kopetwama na motema yango wana koboya masumu. Koloba solo kotubela. Oyo azalaka na susi te bamona ye kitoko. Parce que biso nyonso tozali na susi ete bamona biso kitoko, bamona biso malamu. Même soki na kati tozali ya kopola. Bato ya ndenge wana tokomona nzambe te.
baoyo bapetomi na motema bakomilakisa ndenge bazali. Limbisa ngai nzambe na ngai nazali mobebisi, tala etamboli na ngai ekokani na yo te. Nga nalandi yo kasi tala etamboli na ngai, tala makambo nasalaka. Wana azali apetoma na motema, akomona mwana, akomona nzambe. Bala mosusu na lingala bakobengaka bango molangi ya pembe. Okomona ye na kati ndenge azali. Bazali sincère, bazali faute. Elongi oyo bakolakisa yango ndenge bazali. Maloba ekobima na monoko na bango yango mpe bazali kokanisa na motema. Ezali oyo bakoloba makambo mosusu te bakokanisa makambo mosusu. Wana bakomona nzambe te. Enemi ya liboso ya tata nzambe ezali hypocrisie. Donc qualité ya liboso ya mwana nzambe oyo azali ya kopetwama na motema. Deuxième qualité ya mwana nzambe esengo na bayi bakolonaka kimia esika bango bazali. Po bango bakobenga mabana ya nzambe. Esengo na bayi bakolonaka kimia esika bango bazali po bango bakobenga mabana ya nzambe. Bato ya boboto oyo bakomemaka kilo ya bandeko na bango, oyo bazali passion, oyo bazali doux. Ata osali ye likambo ya ndenge nini ya kokanga motema. Akomema kilo ya bandeko na ye ote esika ye azali mobulu ezala te. Batata na bamama yango wana eloko biso na bino toyekoluka awa. Na bateme nyonso bakodevelope na esika oyo makambo mibale wana ezali. Oya lelo esengo na bayi bapetwami na mitema. Soki biso tobongisi likambo oyo nalobi ngai mpe bana na ngai moko. Ngai mpe nazali na mwa programme na ngai. Ezali obligatoire te. Moto na moto ndenge amoni ete na konyokola nzoto na ngai mpo nazala pembeni ya nzambe na ngai. Aya pembeni na ngai yoka kolela na ngai alimbisa ngai na mabe na ngai. Na kotubela yango pote na koma leje. Yango na tokomi na esika awa ebanda na ntango wana ya solo ekobima biso bato komi pepele ndenge papa Rosada alobi tokamati décision yango wana toye na esika oyo. Donc batata na bamama tozwa serie nyonso oyo ekoki. Batata na biso ntango bazalaki kokotaka bato na retraite ou bien na sacrifice bango bazalaki kokende te. Bazalaki na bango kotikala na ndako. Bazalaki koya kotala biso de temps en temps. Esika nini tokoti mabondeli baye kotala bazongi na bango. Ngai nakotaka natikalaka mikolo misato mpo nayebi ete naza lokola bango te. Ngai naza mosumuki. Mpasi oyo namimonisaka mpo na ngai mpe nazwa lobiko, nazwa bolimbisi na masumu na ngai.
Donc yango na lobi ngai na ko intervenir mingi te na pesi bato ba musala musala bango ndenge bayebeli yango ba pasteur bazali bango mpe bakosala mosala bango ndenge bayebeli yango oyo amoni taza na likambo na ye ya monene esengeli moto ayoka yango te akoki koya koloba yango na ngai eza likambo te ezali mosala na biso batekelaki biso donc batata na bamama moto na moto azala devant responsabilité na ye ezali chance otala cadre oyo tokoti toza na kati ya zamba soki botali bipai na bipai molili tokoti vraiment na kati ya forêt bomoni banzete ya milai boye ezalaka na kati ya forêt esika ya kitoko mpona kosola na tata nzambe ekoli biso na molimo mosantu biso nyonso toyeli likanisi moko te biso nyonso mpe na kobima wa tokozwa ndenge moko te pourtant mposa na ngai ezali ete ya solo biso nyonso tobima na mwa eloko toimpose sacrifice te ndenge ezalaki na retraite na 72 organisé awa totie mutu na mutu devant responsabilité na ye yango wana napesaki na baspécialiste bato oyo bamesani na mosala wana napesaki bango kategori misato baoyo bakosala tobengi yango demi journée banda 6h du matin ti 18h po babandaki yango lelo bakomaki na 18h balie na bango ndenge bango bamoneli ndenge bango bakokoka bakooblige moto te bamosusu bakoki kosala mokolo moko bakangi mokolo moko banda minui ya lobi ti minui ya lobi lisusu ti tokoma minui ya lelo banda minui ya lobi dimanche te minui ya lelo ya lendi balie eloko te bakobima tout à l'heure na minui na programme oyo kategori ya misato ezali mikolo misato donc bana minui ya dimanche ti minui ya mercredi tokokanga sacrifice na minui ya mercredi jeudi na ntongo nde tozongi na pointe noire soki tosali mosala kitoko ekosepelisa biso ekosepelisa tata nzambe akoya pembeni na biso akoyoka biso akopesa biso eyano kitoko tokobima moto moko awa na eloko na likabo meme na miso tomoni yango te ndenge balobi awa tobangaka kaka liwa ya nzoto kasi liwa ya somo ezali ya molimo pamba te molimo soki ekufi esili yango na bamama na batata biso bato ya mabe mutu toyawa mpona kolela mawa ya tata nzambe abikisa biso mpona kolela nguya na ya bongola biso tokoma mpetwa tosalela ye na solo na bolingo na mpeko na misala ntango batata na bamama mwa likambo moke kaka ngai nalingaki kobakisa totala baninga te biso moko tozali devant responsabilité na biso tosali yango mpona moto te bokoremarke meme bano navandaka na bango nasengi bango baya te na oblige moto te moto na moto azwa décision na ye azala devant responsabilité na ye tosola na nzambe na biso na kombo ya tata mwana maloba epesi biso nzambe bobangi ya nzambe yango ezali ebandeli ya mayele nzambe akobikisa moto oyo azali na mposa ya kobika totonda mayepesi biso papa na kombo ya tata mwana pe molio mosantu na kombo ya tata mwana molio mosantu
Ejalaki imosika mingi kasi ebelemeli bino bokanisa pasi nanga na mokili pona bino. Ejalaki mosika mingi kasi ebelemeli bino bokanisa pasi na ngai na mokili pona bino. Sukwama ndeko petola motema kembo na ngai ebelemi aonse. Sukwama ndeko petola motema osepela na nkembo na ngai. Na kombo ya tata, na kombo ya mwana, na kombo na yo tata Molimo Santo. Papa Simon Kimbangu, Papa Simon Kimbangu, Papa Simon Kimbangu. Papa tozali babungi, tozali babola. Biso nyonso papa ya liboso tofukami na se na makolo na yo pona kosenga yo bolimbisi tukusambo na sambo. Pamba te tozali bana mabe, tokoyokisaka yo soni na bizaleli na biso, na maloba na biso, na etamboli na biso. Nzambe na biso yokela biso mawa, yokela biso mawa, salisa biso. Ya solo Nzambe tofukami pona kokumisa yo pamba te bolingo na yo ezali monene. Programme oyo bino bato bobongisi yango pona biso babungi, pona biso babola. Toye na esika oyo po ete bopetola biso papa, bosokola biso po ete botobienga malisusu bana na bino. Nzambe na biso merci na monso bokobongiselaka biso. Lelo mardi le 17 juillet ezali mokolo monene pamba te ezali 40e anniversaire papa ya retraite spirituelle. Nzambe na biso toloba nini papa, biso toyi komibwaka na makolo na yo papa po ete okoka kopesa biso mayema zangi na biso papa, pesa biso sagesse, intelligence spirituelle pe discernement. Tobosani maye nyonso oyo teyaki biso papa mfumwa longo, yokela biso mawa Nzambe na biso. Nzambe topesi ba programme na biso nyonso na maboko na yo oyo elingi yo kati na biso esalema. Papa mfumwa longo kotika te moko abima wa maboko pamba papa. Tondisa biso na makambo na yo ya molimo papa. Bongisela biso bana na yo. Pesa biso bobangi bwa yo, bobangi ya kosala mabe. Ozana nguya ya kobongola eloko ya mabe okomisa ngo malamu. Papa moyen ezali te okoka kobongola biso papa tokoma malamu. Posa na biso tosalela yo na bolingo mibeko pe misala. Kasi na biso moko tokokoka te. Yango wana Nzambe na nguya, Nzambe na bolingo, Nzambe na mawa. Papa salisa biso toyi komibwaka na maboko na yo. Ba programme na biso oya lelo papa topesi yango na maboko na yo. Tosengi kimia pe bomoko na libota lisanto papa. Kimia pe bomoko na lingomba na yo oyo monela kipasi. Kimia na l'Afrique, olobi l'Afrique berceau de l'humanité. Papa tala l'Afrique, biso ba muindo tokomi mitelangano. Tosengi kimia na l'Europe, l'Amérique, l'Asie, l'Océanie. Nzambe elika na biso ete lokola tosengi na oyo tosengi te okokokisela biso na mawa pe bolingwa bino misato tata mwana pe Molimo Santo. Programme na biso lelo tokotanga ba livre misato. Tokobanda na Deutéronome. Deutéronome chapitre 5 verset 6 tina 21. Deutéronome chapitre 5 verset 6 tina 21. Tokoleka na 1 Corinthiens. 1 Corinthiens chapitre 13 verset 1 tina 7. 1 Corinthiens chapitre 13
verset 1 tina 7. Tokoya kosukisa na Matthieu. Matthieu chapitre 22 verset 34 tina 40. Matthieu chapitre 22 verset 34 tina 40. Soki tozui tobandi kotanga. Pour mibale critère be mibale papa pesi biso. Mondimi epai azali atongaka kimia. Yango temi na biso ya lelo bolingo. Mondimi esiki avandi atongaka kimia. Tomona yango epai ya papa tanto zaki na ngola. Soki likamuke ayemba ngo abomi yango botika botikila ngai. Azotonga kimia. Et aza kolakisa biso ndenge nini biso pe tokoki kotambola. Na deux critères oyo kokima masumu kotonga kimia tokosengela ngo na nzembo. Tomakifi mpe kwa kwenkundi tolanda Mateyo eza na kati. Toma kifimpe kwa kuenkundi en demi. Toma kifimpe kwa kuenkundi enzile zulu pasienina vominukya kukya kondo mavangu kelekenku ndikule ndikotako toma kifimpe kwa kuenkundi enzile zulu pasienina vominukya kukya kondwa mavangu kelekenku ndikule ndikotako zaisa maso mana wafanga na kati na nzembo banda kotala na deux critères o papa pesi biso. Mwana na nzambe tanga moni akomi kilo akokima senga bolimbisi. Mwana na nzambe atongaka kimia banda kotala na deux critères ozali soki otongaka na yo kimia te yebake likolo ezali te. Na suka matei tokoyeba tata na biso nani. Zaisama soma na wavanga kwa mfumu suyandi loloki avoke wa katu mukatu kuna bilungi kumbwa kuyenina avoke wa umunkatu munkatu kuna bilungi kumbwa kuyenina. Tato lia lukuta na tina na mozali na yote. Place lingomba ekufi. Place lingomba ekufi. Lelo lingomba etondi na ba conflit. Lingomba etondi na ba climat froid. Biso na biso. Kolobela moninga matato lia mabe. Kosala baninga ba réunion mabe. Olieke totonga kimia toza kobimisa mabe. Eza misala ya nani? Lelo yo papa Simon Kimbangu aye na mokili. Aketi na bamvoala, aketi na ba 26 continuité ya papa Simon Kimbangu. Baza kolakisa biso bolingo. Batonga mokili ya sika. Bazali konyokwama ko récupérer milimo na ba place nyonso tu yango ezali. Milimo mso ekangami na kati na zamba. Milimo mso ekangami na mai. Mso ekangami na basende na bapotopoto. Bango baza obligé kokota bake ne délivrer milimo wana pona ezonga na bokonzi na bango ya likolo. Metala conflit to komi nango. Lelo lingomba eza okende lesu musika te. Tokena na mibeko. Moïse
tango bapusani babimi na mokili Egypte balingi bakota na mboka oyo Nzambe alekaki bango. Moïse aponi 12 personnes. Bokende na mboka wana. Bokende kosala reconnaissance na portugais. Na français, bokende kozwa renseignement ya mboka wana. Place kufa ebandaki. Bango na bango bolingo ezalaki te. Na 12 wana bolingo ezalaki te. Bakei basali mission na bango comme il faut te. Tango bazongi bakabwana ki 2 camps. Ah Moïse, en tout cas place tokei to kokate. Mi bali abi na miracle nyonso Nzambe asali biso. Bolingo Nzambe asali biso to kokate passe ebandaki wana. Lelo na lingombo tozali ya Kimbanguiste. Soki lelo ngai naza na conflit na papa Nevis. Papa bengi ngai, papa was, papa Nevis. Bokende sala mission boye. To resi mission wana. Toza de côté un système à retraite, bon répondre. To resi mission wana. Tokotambo la papa Nevis liboso ngai na sima. Soki ngai liboso papa Nevis na sima. Mission tokokisa ngo Nzambe ko sepela. Kufa te. Nzambe comme na kanda na biso te. Lelo yo kat na lingomba. Soki ngai naza na conflit na papa Nevis. Ngai pe équipe na ngai ya bakomi na conflit na papa Nevis. Papa Nevis pe équipe na ye bakomi na conflit na ngai. Lingombe kufite. Tosa mission Nzambe. Toko lani verset basangana te. Tozo lani verset basangana te. Ko bix ba biso zali wapi. Ote place kufa na biso koti. Place otoso ko boma lingomba. Tozo yeba te ke esi tokanga papa perception ibanzanga. Zanga voa moyo ngena ibanzanga 1 demi ibanzanga voa moyo ngena voa fwana ngena muna mona nkembwa mvuluzi kinga mupelezo lya satana yakangama ibanzanga landa malobe ya nzembo eza kikongo tokoyoka ngo na facilité nyonso na mwanda mbo tolobi toza kokoka toza kokoka mwanda mbo po tomona esengo ya Nzambe po tosepelisa bapapa to facilité bapapa basala mission na bango na baconflit toza nango na baclimat froid toza nango na bapolémique tosalaka biso na biso milimo ya bato ekomi kolemba papa azobunda asangisa lelo avandi na biso atiki bacondition atiki bato ya koyamba mpo na babikisama mpe na molimo aye kovanda mpo na arécupere biso eske aza na esengo na biso ya kembela fumwame ngizidi fumwame daundaloka sidi silu mumavangu mambi umpuruza ya kembela sidi silu mumavangu mambi umpuluza ya kembela bazali mabe kozanga te mais tokoki kotika mabe domine te bolingo nde fo eleka likolo banda ntango wana Nzambe akozwa facilité ya kosala mission na ye
Na 1956 bolingo ezalaka ba témoignage ebele bolingo en 1956 mabe ezalaka te mabe ezalaka bolingo lekaka makasi lelo papa Thompson yo azo filmer biso na 1956 nakoleka na ndako papa Thompson nakuti naza na nzala na moyi biloko papa Thompson nakolia yango na le yango tango papa Thompson akoya nana le biloko papa osalekaki awa ale biloko na nga aosilika te te aza ndeko na nga aza moninga na ngai tika ya lia mais lelo ponga na lia biloko papa Thompson akomi kobanga bakominenga otali na ngai na biso yo le biloko papa Thompson yo yebi te papa Thompson kaza boyete aza boyete tobomiye muto asuka akozwa information akoya kozongisa epa papa Thompson tanga kozwa ngo esali epasi banda tango wana conflit quotidien bon répondre tout dans la retraite banda tango wana conflit quotidien climat froid quotidien to bundisi nani papa Thompson obio to bundisi Nzambe to bundisi nani. Est-ce que tu permets de Nzambe à continuer mission na ye? Otali passe ici que côté libiso. Otali. Pona lié loko mutu komi ko banga. Pona tamble na yo tamble na ye, yo yebite. Kasa ko be bisote. Kasa lelo comme en église. Église ezali esika mutu akokimela pona azwa pio. Amela maya pio molime eza kimete na ndako to mutu echauffe makambo ebele akokima na église lelo ebiso andimi tokomi kokima église mpona nini masengini ya mabe papa dirigeant masengini ya mabe tokoyeba tata na biso nani na suka ya matei tokobeta maboko po totala soki ezali mosala kitoko soki papa akosepela yango tokobeta maboko. Naleli, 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 na en demi. Naleli, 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 naleli. Naleli, naleli, kolo na yonko lo longisanga nga mwangai motondi pambate mojangi kimya molimo mwangai motondi na mawa pambate mojangi kimya naleli moto wana aleli molimo na ngai ezangi kimia aye kolele pa ya papa esali esengo papa na préféré na vendre na ngai na ndako po ete soki na koti na église pasi e papa esali esengo na maloba ndenge wana ntango akoyoka nani moto alobi makambo wana opuke papa wasi papa esali esengo na nga masengi na mabe bitumba ya mabe itoni omokili elonga na sengi kolo bitumba ya mabe itoni omokili elonga na sengi kolo naleli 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 koin naleli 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 naleli
naleli, naleli, naleli. Kolo na yonkolo o longisanga. Kolo na yonkolo o butu moi na kosengaka. Elonga na kosengaka. Na mipesi mobimba epai na yo. Butu moi na kosengaka. Elonga na kosengaka. Na mipesi mobimba epai na yo. Masengini ya mabe. Papa, esika lingombe kufi yangoyo. Esika lingomba ekufi yangoyo. Masengi na mabe. Banda ko sosola. Sokoza muta masengi na mabe ko kabula bandimi ya batu ya papa. Ombata, okita, likolo ezate. Tokoya koyeba ngona suka. Masengi na mabe. Ikoka bora banana yo. Koloki nyato sengiyo. Tomwe pato bumili ngomba masengi nya mabe. Moto zo kota ka na église. Ye wana ti ozo ya wana. Yo yebite tala ndoki. Ozo mona wana. Tika no kutu. Na septane tambula te ya papa ona. Ya mama wana nani ngo yo yebiete tika yo yebiete tala ekozala na mutu ayo ko pesa mutata wana lisolo to mama na lisolo mama wana zoki banda tango wana conflit quotidien bon répondre eza misala na biso to répondre banda tango wana conflit quotidien climat froid quotidien. Si tu fais une mission na ye molimba mutu ane kimi yo sana pouvoir na molimba mutu ozo sona lingomba likolo ezate balobi na biso mukanda ya nzambe ata soki nazwi nzoto na ngai na pesa ngo mbeka batumba yango to pesa exemple mukolo mususu na golf basoda baye te tokanga papa Paul tokanga papa tokende na prison obio to bomba ye ngai papa wasi na ye te bobo manga na place ya papa botika papa a continuer misala bible mtalobi yango soki naza na bolingo te ata na sali acte wana na omona likolo te botali passe na so pe pesa zali botali passe na biso tutubeli awa me misala wana ya kokabula bandimi ya ngani. Papa José ayebisaki biso awa na Pointe Noire. Papa lobi na ye Papa José senga eloko oza nango posa. Papa José asengeli bandimi tala bolingo Abraham totanga na mokanda ya Nzambe ayambi banzambe asokoli bango makolo apesa bango bila kolia batali bolingo ezalaki papa ya Abraham epai na bango bayebisi ye vérité Abraham tozokende koboma mokili ya Sodome na Gomorrhe. Abraham atali neve na ngai soubring na ngai aza kuna na bolingo balobi bolingo esengaka intérêt ya mutu moko te. Abraham atalaki neve te me asengelaki batu nyonso bokoboma mokili wana Nzambe bongo soki 50 personnes baza Nzambe atali 50 baza te tokoboma akiti bongo soki 40 baza te tokoboma azolakisa bolingo na banina ya mboka wana bongo soki 30 eza te tokoboma bapusani alandi
nkolo limbisa bongo soki 20 tokoboma kolo ata na 10 bondi kobikisa bato wana te abi 10 mpe koki te tokoboma. Abraham esali ye pasi avandi kimia alandi intérêt ya mwana ya subri na ye te. Banzambe batali ye Abraham tomoni bolingo na yo mpona baninga wana na bolingo la sipa na biso na bato na baninga akuna tokobimisa subri na yo me biso te mama ngaku na mona tete bobombela ete bopeka suspension akende botali bolingo yango wana to répondre za misala na biso bolingo yango wana ngana moko na mona ko tete na bobomba bopeka soki ngaka mbesi suspension akei mo mutal yipa yokaka te bosala bojongisa boye tokobeta lisolo na koloki Kinshasa tozali na mama misato bolimbisanga tokotanga bakombo to na retraite kombo moko ekimi ngai me baninga bakorapele nsima soki eyeli bango mama Louete na mama au secours bake na foire internationale kuna na Kinshasa ndenge ezalaka na Luanda bafere ya bamarathon na soki ndenge nini na Pointe Noire ana yebi te bango misato ntango bakomi kuna na foire bazwi likanisi babenga papa Fumalongo babengi papa tuni mes filles bosali wapi te papa tozali na foire kuna place na biso te bakala bisaka bino bozonga moko alobi yango papa azo contrôler biso boye tabota biso mama Louete atie commentaire association de malfaiteurs tozawa na bezela na biso mabe ya kotia baninga ba conflit ya kotia baninga ba polémique ya koyokisa baninga mpasi ya kojongisa milimo bato nsima tosali baekiri groupe oyo soki moko azwi conflit na moto oyo bakomi na conflit na moto oyo soki nga na tambola na papa Thompson asolisaka papa te soki nga asolisi papa Thompson asiliki mpo na nga akomi soso ennemi na ye eza misala na biso te toyoka soni te eza misala na biso eza misala na biso te mama Louete te mama sekobi bino boyebi teki papa na Nzambe nga nakangi bisaka na nga na kei bota nini ezalaki liboso moto oyo alobaki ese papa zikontre biso boyeta bota biso maladi mama Louete atiaki kaka commentaire akufi moto ya liboso akufa mama Louete mama au secours ti lelo aza na plateau yo moto ya commentaire ya koappuye ba polémique mais kingandi ofuma tala allez bolongole kaka bosala ye boye bozongisa ye boye bolingo ezali wapi tata na biso nani tokobeta maboko soki misala eza kitoko soki ekosepisa papa tovandi kimia biso sotonda matei papa lobi na biso monta bebisilanga programme te bosala ta semblant papa ti biso piège armadilha na portugais osala semblant ke na lingi nzoko lingi na yo te tata na yo nani okota na golf kuna Luanda ba groupe car na porte de na entrée que nous côté dasi ba récupérer yo o wala te ozo ya wana mutu na seka ozo leka te ozo leka oyo ole na sima na biso ole na sima na biso hotali to bosani mission na biso o ba pesa ki biso to sa to komi ko sala mission ya tata mususu to ko vendre banda ku to vendre masolo abatu fulani wana
okozama pamboli te ozoboma ndako na yo elobi oyolela pa papa elelo mpo nzambe abikisa biso ase simplifie na ndenge nyonso aye kovanda na biso ntina mabele mayanzi ezali awa liyanzi ekota papa ntango bakolongole na pasi wana papa dirigeant tontolozi okele mpo nzambe arekipere biso amikitisi ntina ndimvo na biso mpo ete avanda na biso ebotala kanda nini na okomo nango kanda nini na okomo nango na biso bato tozopanza bandimi na ye na biso bato tozobomba lingomba na ye na biso bato tokotya conflit na biso bato tozobengana bandimi na ye Tontolozi okele, tontolozi o demi, tontolozi okele mumwe la metata. Tukaya sumuki na vantwala kuwan, makasi wanzinga munganzi wambembola. Talaki makiantalu kisonga ngavo. Ndio imuntu kya sumuka idina mukifutulangeye kibeni nikunini twaku idina fungilanganzi opesi rapport ngo papa papa nasalaka boye nazongisa nzambe alimbisa yo nzambe alimbisi na ye milimo yo bomi okimisi na lingomba Mili mususu bavanda asu na choral te bakoma bavanda misika akomoda asoki na pusani bakoditanga soki na pusani bakopialanga motakui ya sente olieke topesa ye makasi tokomisi kodita ye moto akomi kokima toyebi papa bolimbisa nga na bakombo papa akwei ya sente azomona na soute toke koyemba na centre pa ya papa lobi na pasi moko nazomona papa bokende kolukela ngai ye azala pembeni na bino bolukela ngai ye place bino bozali ye azali mais lelo biso te longo di yo kutu otali moto wana aoza makasi nini esi tomona esi toyoka papa bingani mondimi koya suna lingomba te koya suna groupe te toyoka yango Lucifer ayereka kete après nzambe ezayi place balobi na biso te bolingo ezalaka na orgueil te eyeba yango soko sa mosala nzambe eza parce que bandela pasteur tina ba responsable ya ba groupe soki kaka olati orgueil esili décassé soki kaka olati orgueil esili déplacé balongoli okokanisa maloba oyo ozoloba ezoseplisa bato ezozokisa bato na kozokisa bato wana bakomi koyimayima bakomi kokima nzambe akomi na mawa papa akomi na pasi papa fa zonga lisusu kobunda bitumba akende luka molimo oyo mpasi ekimi aya nango kanda aza nango ekanda akozala nango akuta nao na kulwa asekisi mwana nga oyebi oyo asali yo oyebi oyo abongiseli yo Lucifer Nzoni tata zena yame Nzoni tata zena yame Nzoni tata zena yame biwame ukisunzudi menzi kwanda wena yame menzi kwanda wena yame menzi kwanda
kinga mumoneka ngena nsoni tata zena yame nsoni tata zena nsoni tata zena yame biwame ukisunzudi mbenzi kwanda wena yame na kanisa kina za musika nzoka papa omoni ngai masumu na ngai na bomba kia emonani papa yoki biso soni akomi na kanda tolobi nini tozongisi nini tokobima pamba nyonso kotika lawa nayibake nabundake namela masange nasalaka boye nazongisaka boye milimo na yo papa nakimisa bango na panza bango tobimisi yango tozolela nabatema epa ya papa kobomba yo na nini nalingi nalonga na mibeko na yo na nini nzambe akolongisa yo na misana yo ozobebisa olingi batu te olingi bana baninga te kotia konflit na batu kozokisa batu kolelisa batu kopanza bandimbasangana te mpo nzambe apofita osala mission na ye te likolo eza te likolo eza te tata na mama likolo eza te tomata tokita likolo eza te mpo tozobundisa molimo mosantu na bible oyo abundisi nzambe bakolimbisa ye oyo abundisi nkolo yesu bakolimbisa ye oyo abundisi molimo mosantu bolimbisi eza te yango babenganaki Lucifer na likolo babwaki ye na se yango bana na Israel ntango bazangi bolingo bakotaki te oyo bakota mokelelaka kaka Yoshua na Kalebi na bana babotamaki na nsima bana na biso mike mike wana biso mikono eloko te tokozonga pamba toza bato ya misala wana teme oyo papa kotili biso awa yali purification mabe na biso tobombaki emonani liboso ya nzambe eloko nini tokosala zwa décision ndenge toza boye zwa décision milimo ya bato na kopanza susu te bunda na yo na mibeko nzambe ayoka mawa mwana oyo bon akota mais ozobundisa molimo mosantu kopanza bandimi na ye teme ya mabondi papa kotisi ya retraite purification tango toyebi tobato misala wana tango yango oyo totika kokotisa bato de bekiri et d'ailleurs mwana na nzambe alobaka towa te alobaka pamba te balobi yango na mokanda ya nzambe mwana na nzambe alobaka pamba te mwana na nzambe aza patient mwana na nzambe awelaka intere ya ye moko te ya bato nyonso abomaka moto me biso bapelisi moto tata na biso Lucifer babwakaki na se likolo eza te mpo na biso tolingi tosukisa na biso mpo na kosukisa tobeta maboko papa sepela batata tobeta maboko papa sepela na bizali na biso oyo ya kopanza bandimi na ye tobeta maboko bamama tobeta maboko papa sepela
matin comme nous na suka to beta maboko papa sepela na komba tata mwana molimo santo amen. Que tu sais que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour, pardonne nos offenses comme nous pardonnons ceux qui nous offensés. Ne nous conduis pas à la tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est toi qui as passé tous les siècles, le règne, la gloire, la puissance, des siècles des siècles. Amen. Onge yelembisa di lentangu tikwiza tale zulu de tiduma kake vonge yelembisa di lentangu yetikwiza tale zulu neti duma kake tate eti neti ya tweti kwiza tale zulu neti duma kake mama neti netia tweti kwiza tale zulu deti duma kake toko eti netia tweti kwiza tale zulu deti duma kake. Nakanisi tolandi matei batei biso nakati nesika oyo tokotia commentaire mingi te pamba te matei ezali clair. Lelo ezali le 17 juillet yangwana tokoti na makambo ya retraite toko expliquer pe nini oyo emonanaka na tangu wana toye nakati nesika oyo tozongisa alliance oyo tosilaki kobungisa le 17 juillet 72 tosalaka alliance na tata Nzambe toza na mission oyo tokosala tangu nango ese koki 40 ans ya retraite ekoki tokosenga tata Nzambe akitsela biso bokonzi ya likolo reine ya bokonzi ya likolo yango esala oya satana ekoka kosala te mingi monanaka na tangu wana ya solo batata na bamama batei biso mingi na maya pesaki exemple ya bamama ndumba misatu wana mususu wana ezalaki mama Miezi abosanaki kotanga kombo na ye mama Miezi wana ti lelo azalaka lisusu kimbangiste te pasi ekotela ye oyo alobaki ete pona nini papa contrôler biso pasi ekotela ye ti lelo oyo azalaka lisusu kimbangiste te toyebi pete soki akoma wapi na yango wana bamama na ngai na batata na ngai toye na kati nesika oyo tolongola nyonso tomona yango liseki te tozonga epai ya bapaster bazali awa toloba na solo milimo angani oyo tobungisi tolela tata Nzambe a récupéré milimo wana soki te tokobima pamba ndenge bapesi biso nzembo na kati nesika oyo makamwisi ya ndenge na ndenge ebonanaka na tangu wana pamba te bato bazalaka petwa ndenge na matei nanga ezalaki lobi ete ba ange bakitaka na biloko oyo ndenge tozolia kaka boye basangani na biso na nzoto oyo balena ba ange likolo pamba te bakomaka petwa soki bazalaka petwa te ba ange bakokaki kokita te mingi monanaka na tangu na mukolo wana na lutendele kuna eza na ebale ba oyo bazalaki na misu ya komona bamonaki papa Simon Kimbangu azali kotambola na kati na ebale
Papa Simon Kimbangu azali ko bima na kati na ebale bakangi ye na basinga ndenge babwakaka bakangaki ye basinga na makolo na bashene bazali komona bamonaki ba ange bakiti baye kovanda na bango elongo bazwaki pe chance baye pa ya mama Ndumba moko na sina lobelaka yango bato ya Pointe Noire mokolo mususu kamata lititi wana sangisa yango abongise bimi aspirine ya comprimé toza na nguya nyonso kasi soki tozokoka kosala eloko moko te pamba te toza distance na tata Nzambe baye basalaka na ntango wana le 17 juillet makamusi wana pamba te bamisukulaka bakomaka petwa bamonaka oyo bamonaka na yango wana likebisi ezali koya kati na ngai na yo tovandi na kati na esika oyo makambo ebele emonanaka papa tango azali koya bazali koyeba papa ozoya na voiture boye papa alati elamba boye papa koloba maloba boye communication zalaki directement na tata Nzambe nde yango wana tolingi tozongisa ngo na tango oyo communication direct na tata Nzambe bazalaka soki bavandi boye papa aza na posa na bango directement pa ye avandi aye posa na ye fo akota kuna tango bakoya boye papa lobi ya solo ngamtu na bengi bino me bazalaki na kati na bandaku tango baye papa lobi na Ngizidi kwange yemfumu ngeyenza byo vavanza ngeyenza mbikwa ku Yamase meto tata utuso le dimbu kiantisi nungina ngizidi kwange yemfumu byo vavanza ngeyenza mbikwaku yamase meto tata ututule dimbu kiantisi twanu ngina tatangeye inkitudi fumu songe nzila mfumwame vungu lemyoyo myavi la myatonanku mbwakuse vungu lemyoyo myavi la myatonanku mbwakuse tatangeye inkitudi fumu njila mfumwame fungule myoyo myavi la myatonanku mbwakuse fungule myoyo myavi la myatonanku mbwakuse na mawape bolingo na bino misato ya bule tata mwana pe Elimu Santu nzambe na biso toloba nini toto ndi pe tokumisio nzambe na biso na ntina na bolingo munene
oyo olakisaka na biso bana na bato ya masumu, ofongolela biso nzela ya kobikisa mapapa. Na mukolo ya lelo nani ayebaka ete tokoki kozala boye? Tata limbisa biso tozali batu moko na makanisi ya bomwana kaka ezali kotambusa biso. Papa limbisa biso, yokela biso mawa papa, yokela biso mawa na ntina na pasi na bino, na ntina na pasi na bino papa. Tika bolimbisa biso, boyokela biso mabu ndenge to yembi ete bino kaka bokoki kobongola biso ndenge yo bongola ndika epola papa yokomisaki yango ya sika. Tosengi ete tika obongola biso mayemanso toye koyoka toye kozwa kotika te papa. Bapasi oyo ezala ya pamba, pasi na bino po ezwa pe litomba yango wana papa mingi ya kosenga ezali te. Tosengi kaka papa bino kaka bozali na makoki ya kosala oyo bolingi kosala papa. Nguya ya moyini satana ekoki kolonga bino te papa. Yango wana tosengi ete yokela kaka biso mawa papa oyo elingi bino ekoka kosalema kimia. Tosengi banda ebandeli ya programme pe kosukisa na kombo na bino misato ya bule tata mwana pe elimu santu tosengela kamanzo. Mukumba sei mwane mwanda vela nkunga Davidi makuma tanu ye mosi. Nzambi unsila nlemvo bonso bwenina wete waku visikisa ntulumunu zami bonso bwena nlemvo aku wa unene toma kuntsukula mulufuma lwami umpedisa musumu diami kadi nzaidi ntulumunu zami yesumu diami diena vantadisi ami ntangu za zonsono kwangeye kaka ya volele masumu ya vengi dina diena diambi mumeso maku mpasi wanunguswa mumambu maku ye kondwa bila mu kongodolo zaku tala mumasumu ya butulwa ye mumasumu ngudi ame wangyakila tala ngeye uzolanga kedika mu ngudi antima idiau undonga ndwenga muntima umpedisa mu isopi buna siya vedila untsukula buna siya lutila mvula za mpembe mu vempuka umbwesa kiese ye yangalala bika visi biwa tolula bia yangalala bangu muka zizikiaku mumasumu mami ye visikisa tufuma twami twatonsono nzambi untsantima wa vedila ye umpana mpeve ya mona ya lunungu kundiafuna vazizikia kuko ye kunkatudilandi mpeve aku ya nlongo ko mvutudila mayangi mampuluzu aku ye untiamisa mumpeve ya luzolo buna ngina longa tuludi miamina nzila zaku ye bankwa miamasumu bana bangumuka kwa ngeye unkula mumfuka za menga nzambi unzambi ampuluzu ami buna ludimi lwami luna yimbila mudiambu dia lunungu lwaku mfumu unzibudila kobabiami buna nwami una samuna ntikulu aku kadi ngeye kuzolole nkailu wazikwa ko nga yaveniwo kumonanga nienzi munkailu myangyoka ko nkailu uzolwanga kwa nzambi impeve ya ndiongulukila ngeye nzambi kuna tungudila ntima wa ndiokuluka ye wakiadiko munlemvo aku vangila sioni bwambote tunga tumbu twa Yerusalemi
buna una vewa nkailu mialu nungu mia zolanga nkailu wangyoka ye mia mvimba buna ngombe za mbakala zina yokwa va kiaku diaku na mkumbwa seimwani mwandave ya mwana peli musantu maloba ya mokolo oyo ya le 17 juillet 2012 na kombo ya tata mwana pe molimo santu na mokolo moye mwa le 17 juillet 2012 mokolo monene oyo tata nzambe obongisaki mpona kopetola moto ekelamu oyo okelaki na maboko na yo lelo esali mibu tukuminei papa toye lelo oliboso bwa bino kosenga bolimbisi banda bayaya na biso ya groupe 1 kino biso baye oyo tozwami awa lelo tose to détourner contre bino banzambe na biso eloko oyo ya motuya bobongiselaki nde tobalokeli bino tala biso bilenge tomipesi na kisi na kindoki pe makambo ya bongo na bongo bibundeli oyo bopesaki biso po na toko kobunda na moyini papa lelo tobalokeli bino tobaloli bibundeli yango tokomi kobundisa bino mission oyo epesamelaki biso tobebisi nde bilana biso ezali négatif na yango mpasi eyeli biso tokaboli bino pona bamposa na biso ba intérêt na biso tosakaneli bino tofingi bino pe tolongoli bino bilamba na miso ya bato tozangi botosi tobongoli mabe tokomisi yango malamu ekomi mabe tozali lisusu kokoka kososola lisusu mabe na kati na biso te bandumba baye bamiyibi baye babandi baye babomi pe basali mabe ya ndenge na ndenge na kati na biso papa tala ba mama na biso lelo kobota ekomi na mpasi soki mama kokufa te mwana to bango mibale boyokani botosi pe bolingo na kati na biso bozali lisusu te ezala na lingomba na bakoral pe na molongo mobimba maladi ya ndenge na ndenge oyo kutu bakoko na biso babelaki te eye na kati na biso boyokela biso mawa mabala ezali kosalama ya solo mabota ezali te misala ezali te pe bongo na bongo tata nzambe nkolo yesu papa Simon Kimbangu soki totali na age ya 40 ans ya papa Mfuma Mbanza na 1956 bolingo eyaki makasi oyo tobengaki bolingo ya 56 papa ozongisela biso yango bolingo wana to bozongisela biso bolingo wana na 1958 tango papa Mfuma Longo akokisi 40 ans atangisi makila na lukulu pe papa Nkulutu abandi sacrifice ya mpasi ya monene ya mpasi na ntina ya kubikisa kaka biso bato tosengi nzembo Tontolozi okele mumwela me tata Tukaya sumukina vantwala kuwafunga makasi Wanzinga munganzi wambembola Wanzinga mutala kima kyantalo kisonga ngavo Ndionyo imutu kya sumuka Idina mukivutulangeye Kibenini kunini twaku Idina wafungilanga nziza nduta Idina mukivutulangeye Kibenini kunini twaku Idina wafungilanga nziza nduta Tontolozi okele
nzame tata tukaya sumuki na vatwala wafunga makasi wanzinga munganzi mbembola wafunga mutalaki makanta kisonga ngavo ndio imuntu kasumuka idina mukivutula ngeye kibeni kunini twaku idina wafungelanga idina mukivutula ngeye kibeni ni twaku idina wafungelanga nziza anduta dodo kolo dodo kolo dodo kolo dodo kolo dodo kolo dodo kolo kufungila makasiko dodo kolo dodo kolo dodo kolo dodo kolo dodo kolo dodo kolo ila makasiko papa papa kolobaki ete libanga moko ekotikala likolo ya libanga mosusu ese ekolongolama papa atala mpasi eza na kati na mokili makili ya bana na bato ndenge ezali kosopana na kati na mokili na yango papa tosengi na mokolo mwa lelo bobongisela biso liaison oyo wana tobungisaki mpe surtout tosengi kopesa biso lipanda ya molimo borenouveler biso alliance oyo biso tobungisaki bosalela biso ndenge ezali bolingo na bino uta mokolo mwa lelo bizaleli na biso eyeba kosepelisa bino mpe toyeba kosala bolingo na bino po ete bamama ndumba babikola bilenge bamata ngomba bakolo balota ndoto ndenge bolakelaki biso yango na ebandeli ya retraite spirituelle tosengi mawa na bino emonana na kati na biso bana na bino yango toyekolakisa epai na bino na mokolo mwa lelo na kombo ya tata ya mwana peli mosantu papa toza na fleur na kati ya fleur ezali na bacouleur ebele na kati ndenge mpe milimo na biso ezali basangisi yango ezali kopesa kitoko po ete moto akokotala yango papa sukula milimo na biso ezala lokola bouquet de fleur ezali liboso na biso ezali kopesa esengo na moto nyonso to akokotala yango tozali mpe na ebwele toye nango liboso na yo biso papa okokanisela biso na mokolo mwa lelo ozongisela biso alliance spirituelle oyo ekatanaki biso epai na bino toyeba kosalela bino papa toyeba kosala bolingo na bino ebizaleli na biso moko ndenge tozali epai nyonso tozwami eyeba kosepelisa bino na kombo ya tata ya mwana peli mosantu Makasiko
na maona bino misato tata mwana pe Elimo Santo. Ya solo biso tokoki kozwa maloba liboso ya bana na bino oyo te bazali mpetwa. Oyo bazali na bobangi na bino bandimi koya koniokola nzoto na bango mpona kozongisa alliance ya molimo na yo tata Nzambe. Kasi epesameli biso yango wana papa toye kokomisa epai na bino makambo nyonso oyo esengi bango. Boyamba yango papa ata na ntina na mawa na bango boyokela biso nyonso mawa. Bino bolingaka mpasi ya moto te bosi bolakisi biso yango solo. Bino pe bokotisi moto na mpasi te pamba te uta bosalaki moto bopesaki mibeko po te yazala malamu. Bolakisaki ndenge ya kotambola po te azala malamu. Moto ye moko amikotisaka na mpasi to mikotisaka na mpasi biso moko. Pona kobima kuna nde tobelelaka bino pamba te tomeki biso moko tokoki te. Popesa biso liboko na bino ya mawa bobimisa biso na libulu. Po bino bobongisaki te ke moto azala na mpasi. Yokela biso mawa papa, yokela biso mawa. Kopesa nzela te mpasi yo nyonso ekene pamba tozali bato. Mabe ezali kozela biso na porte, moyini azali kozela biso na porte. Kasi moyini azali ekelamu na yo osalaki enenge osalaki biso. Yo bombelaki mutu mabe opesaki ye nyonso. Kasi mutu amonaki kazwi eloko te aprefere na ye mabe. Bolamu nyonso opesaki atiki. Baoyo sosolisi oyo bamonani nesiko oyo papa ya solo na maona bango kansela bajene nyonso ya mokili. Bisika o bana no bazali na ntango oyo bango nyonso baza na position biso toza na yango. Ya solo papa mwana ya 40 ans asi akomi tata aboti bana, asi akomi mama aboti bana, bala mosusu pe azwi bakoko. Ya solo papa soko lingi na mawana yo longola biso na mpasi. Mukanda no yo bomo elakisi biso te na molimo sima ya 40 okosalaka likambo. Basinye nyonso tozali komona ezali kolakisa biso ete tozali kokenda suka. Likambo nini kosalama, eloko nini obombeli biso, mpasi nini ezali kozela biso, ba surprise nini ezali boso. Papa yokela biso mawa na ntina bobangi makambo nyonso wana nde tokomi na esiko yo. Soko lingi na mawa na yo papa longola biso na mpasi. Soki tomikomisi boye pamba te tokoki komibimisa kuna biso moko te. Tokoki lisusu te makasi na biso esili. Tobundi makasi esili. Topesi yo liboko papa na mawa na yo liboko na yo monene bimisa biso na libulu. Etamusa biso, ebatela biso, ebikisa biso na mawa na bino misato tata mwana pe Elimo Santo. Amen.